Balingi basalisa nga misala, bayebi te vie na nga restaurant na libanda. Bayebi yo te mwana bon vie ata maki ya pamba oyebi otokisa te. Flora olamuki tango nini po osala oyo nionso wow pe ndaku propres makasi boye. Oh mama naza mwasi na mesana. Flora yo na Paolo bosololaka nini ayebisa nini banda oyeba ye. Totikala kosolola elokote aza kutu na temp te na kenda kaka ko aide ye na misala. Nga nakolemba pe te nakosalaka misala mama osepela na nga dejà ata Paolo asali ba fie. Flora osokola bilamba na nga merci mingi me pardon ekoki ah mama. Wow mama Flora mbote bosala nini libanda boye. Paolo mwana na nga ah otindeli nga angelu. Ah mama nga yeyo na ye ah bon Flora aza angelu. Mama osekisa nga. Paolo boni yo oza malamu? Naza bien mama. Na esengo makasi pona moto otindeli nga awa. Oh Flora. Oui Flora azalaka boye pe epa na yo? Eza ndege na ye. Waouh ebongo fille wana oyebisaki nga? Azua kala te. Paolo Flora aosala misala mingi boye pe mabe naopekisa ye aotika te. Ah mama naloba na lemba. Nzambe malamu nzambe bolingo. Nakomi na suka mama. Waouh Flora okangaka suki kitoko boye oyebi kosala nionso. Waouh Flora oza genial. Ata bopekisi nakosala kaka nga deja na mesana na misala mama Paolo bolimbisa nga. Biloko ebeli eh mama na Paolo bokende deja na na table. Te Flora tika nga na sunga yo osala mingi. Ou bien nga na sunga yo. Flora banda lelo kosimba lisusu musala te nga moko nakosala leki ya Paolo pe azo ya awa kosala. Flora oyoki? Ok nayoki. Oza mwana musala te oyoki ata nga nasali te. Ata Paolo akosala to chou bebe. Oui mama na nga alakisa nga misala. Ah bon. Flora yo vanda deja na lobaki okosala lisusu te. Flora kende na yo kolala nga na mama tokosa komitungisa te. Ah mama oza deja mukolo il fallait otika nga kaka na sala. Paolo est ce que Flora ayebi relation na yo na chou bebe? Te ayebi te ayebi kaka ke aza na leki na nga moyen na yebisa ye eza te. Waouh ah bon. Ah wana sikoyo tokosala ndege nini? Azonga nanu epa na ye po il faut na mona pe chou bebe. Vraiment na moni tosala kaka bongo na koyebisa ye. Nzambe. Marie Jean chou bebe aza mwasi ya Paolo nayoki ndege na mama na ye bao solo. Olobi nini? Nzmabe na nga Flora eh bakosi yo. Oui eza ya solo aha mwasi na ye. Tika kolela Flora na pekisa yo nayebaki ekosuka boye zwa biloko na yo zonga ndaku. Nakoya lobi. Mama na Paolo nga nazongi nanu nazui urgence. Oh pona nini Flora kaka brisque boye. Oza na urgence nini nakoki kosunga yo. Te camarade na nga azui mua problème nake kosunga ye. Oza na esengo te Flora nini. Silisa problème nionso oza nango nako benga yo. Merci. Paolo na omona neti Flora ayokaki biso lobi na butu. Okoki koza na raison aza ndege. Azaka te nga pe nayoka mua. Tosala ndege nini? Aza mwana malamu mingi obenga ye. Chou bebe azwa jour nini nako zela ye. Nako kende kozwa ye lobi. Hum Flora ayaki ye moko me ye faut zwa malamu. Mbote mama. Mbote chou bebe na sepeli komona yo. Mama omoni chou bebe yeyo? Oui. Aza mwasi kitoko na sepeli. Nayambi yo vanda okomela nini? Merci mama te nakomela eloko te ata sima. Towuti dejà komela ba sucre esika towuti. Ah ok nga nake nanu cuisine kolamba. Boya kolia na lambi dejà. Waouh biloko solo kitoko. Waouh mama merci mingi na lingaka loso makasi. Merci mwana na nga oza mopaya na nga. Chou bebe osalaka nini vie? Atangaka. Paolo tika nga moko na loba. Eh mama na ya etudiant na vandaka na ba camarade na nga. Chou bebe osepeli na boulot na moni ozo lia bieni. Hum makasi mama nga nalinga kolia boye me nayebi kolamba ngo te nako lakisa yo. Mama chambre na nga eza wapi na lembi makasi nake kolala. Likambu te chou bebe kende na yo kopema lakisa ye chambre landa ngai. Ah mwana na nga Paolo. Chou bebe ako changer te ah ye na makambu na ye tie pa mama na nga vraiment.